Coucou, salut, bienvenue sur ma chaîne YouTube Aida Ama TV. J'espère que vous allez bien, j'espère que tout va bien. Là, c'est la vôtre. Tata moi si yaba nebele maman le ki yabana ebele makasi aye lisusu to solo la na ba sujet oyo ezo mata ezo kita tozo mona biso nyonso ndenge nini ezo lekela makambo oyo ya sujet oyo ya Sarato la Niki Menga consort Fally Ipupa Nana Ketchup tobai tokotika la boete sans que to yepe to lobana na Aida Ama TV une situation oyo ndenge komeli parce que tant e bandaki quand même toyaki tolobelaki yango mais tomoni que et comme vraiment moyen te et maté kiti makasi donc là j'en profite déjà ya kopesa bino bambote ebele déjà bakongoli nyonso partout dans le monde esika nyonso ezwami bino toza vraiment ensemble esika nyonso ekozwa bino oyo bokokutana émission oyo kozala na comment dirais-je esika nyonso kokutana na émission oyo vraiment nasengi ozala abonné na Aida Ama TV et ozala bien makasi ekosala kitoko mingi bandeko nanga merci beaucoup tokoti déjà na sujet na biso toyekolobela tomoni Niki ayaki emataki ekiti ezongi ekiti non bandelo na Niki okamwisinga makasi ngane nazalaki aya na bando olobela émission na bando oza toujours na baréserve mpona ndo omona oza mwasi oboti mpe na artiste oza moto ozomérite respect parce que oza na bana ya artiste na maboko na yo mais na yo moko na kibomoto na ndenge ya mwasi pene ya solo na ndenge ya mama oyo akende pena bota bana na maternité boye na moi vraiment na sagesse te limbisanga ko excuse nga naloba no vraiment boye lelo tokobanda pena na yo no na po tokota Sarato la tokoti na bamama ya poto Niki oyaki nga ba déjà koloba ngo déjà système oyo ye nango on Instagram na yo to boite to pekisi mutu te sa ba délire na ye mais il faut la niveau ni ya délire oyo zo sala pose-moi des questions patati patata na âge na yo luka ba poser ba question pour ça na ngoni eloko o bana na ba ko sala ba keina na ba keila yango yo mama o préfère ko mosala ngo parce que yo comme na besoin sala rando o ko mosala kibombanda na yo ero kibombando komo lukana nana obi ko kamwisinga Niki okamusinga makaso yeke ozana zemi ocheli biso bazemi tomoni bazemi oto oyeba te mo lelo boti lobi ozana zemi lobi ana bana bakoli bakenda a classe lobi ana esali boto ozoyeba lisusu te ogiste eloko ni oyo lingi kaka olingo bebisa kaka carrière ya mwana muninga olingo bebisa carrière ya mwana muninga parce que yo okomi motema mabe okomi omona ke place ana gloire wana yo falo ovanda soko ozalaki mwasa mayele me yo nde motongo ovanda wana me yo omona eke Fally nde eza boli nzanza na miniti yana aza na ye nde eza bomijwela kozwa na ye te yo osukisi vi na yo aretaki vi na yo lobaki ozwa te moninga atalaki wana te atali musika lobi ke lobi na yebi te atie maboko na ye pati na farine yo lelo surtout ke oki mobali alinga bala moninga yo lauki mpona soi-disant yo nde babalaki yo mariage oyo okende kobala baparent baza te baparent na yo na ndimi teke bamelaki ata lungwila bazodiaki ata likasu te eloko te yo mona age ya 16 ans oke na mairie kutu 16 ans so mpe ya soso alokuta mpo mundele na ndenge arespecta bamineur amundelaki kokotisa yo na mairie oke osala mariage na mobali franchement na oyeba te na ondima ngo te parce que na âge ya 16 ans ozalaki mwasi moko boye soki mwana moko boye okendaka déjà baconcert ofréquentaka déjà bamusicien na âge ya 16 ans yo okenda kosimbela mobali mbele okoma kuluna âge ya 16 ans yo wana okenda osala shekula apo bato mosusu bakomi omoni Fally moto bandeki kosala basala tu mpo na Fally eboye na boye ye te Niki na monoko na ye alobaki ke moto atikisisa ye shekula na eza Fally soki azalaki mobali mabe anga atika ye mpe continue nango ke mama yo okendaka na oyibaka na kuna komsanga na liaka mbongo me mobali mwaniki azalaki malamu azalaki na nini na ye ezalaki sincère ayaki na relation moko ezalaki sincère atikisi mwasi makambo andeki kosala vi andeki kosala basalela mwasi nini te yo moto olobaki mobali asombelaka bana bamontre barolex banini emati ekiti
siko tala ndenge abuse yo ozalaki mutu moko akovanda olia na nsima ya bana na yo niki ozali na besoin osala babuzobo nyonso te oyo osali na mwasi ya mayele na mama pena oyo akumba bana na ye 9 mois na libumu pena amemi bana na ye akopotana na betise oyo osali te bandeko bolimbisa wana mena moke na betise oyo osali ezalaka te namona ngo te bandeko donc eshokinga na nde moko ke namonake mwasi alinga sambusa papa ya bana na ye mpo ke ya komi na haine mpo ya komi motema mabe abike nga fana sambusa na arrete carrière ya papa bana nga so sikoyo yo arrete carrière ya papa bana yo ozwi nini apres oyo ozwi nini mpo na ndimi te na zemi yango ata kutu soki oza nango ya solo nde zemi wana nde toyebeli na bapoto ya mboka ya social bakipaka na bango bafutaka bana eza teke oyo nde eza boyeboye oza mpe na mokanda te oyo ezalaka komplike don oza boye oya bomwana soi diza nde bobenga bawesh na bino wana eloni oyo ekozanga yo oke so mobala ya supporte na ye bana te soki mwana te so bazemi yango ya bafantome yo ozalaka nango wana oyo koyela biso yango mwasi liboso oyenge ezala nde yo oyo apesa mobali mokanda kombe de basi bapesa mibali mokanda na poto awa libala mpe kufa nango mpe bien esila mpe tomona mpe esila toyoka mpe te esala mati ekiti mpo ekomaka ya yo niki kombe de basi oyo bapesa mibali bamusicien mpe bamikanda esila mpe kaka ya fali oyo kotombola biso yango tolala lisusu te topema lisusu te tobaluka boye niki tozonga boye niki okoma bikoma écrivain tokoa moto aliboma kokoma pampamba apres okomaki ondenge eza boye moto abandaki nana nana azotya banini oyo asalelaka snap soki nini donc niki moto aza na droit apostaka kuna na nini na ye mpo niki mpo bino bobaki ke niki aza na droit asala eloko nyonso ye alingi donc niki aza na droit apostaka biloko na Instagram na ye nana soki atie banini na ye oyo atiaka basnap na ye komi ngambo atya te mpo na nini mpo na bino bolingi te boya bajalouse boni boye botika mwana mwasi bato niki ozalaki mayele te omeka kokumba omaitrisaki nini na yo te otele musika te mpo na ndenge kaka yo ozalaki ndenge fali azalaki na quartier latin so olobaki nde eza mobali opena lokola tobotini bana nde soit disant nde olobaki nde okomi koloba bavideo wana ke nde eza bongo na obotaka na mobali moko en tout cas so vraimen ezalaki ya solo yo ti lelo nde moto ngo oza na ngwende wana ngwende oyo okomi kobundela biso ere oyo me yo nde moto ngo banda oza odondo wana ti metala ndenge osala orenverse ngo ka na propre me na yo ale bato bavanda esi okimia te mwa mobali bato avanda te babanda kofingaka ye parci par là sikoyo bino bato bonde koya bozofinga ye mpe nde esali boye abimaka mai boye ale mobali anaka boza na besoin azongela niki na bino soi disant ata kutu eza bizoba ngo bitanga soyi ata aza zoba ngo ozwa mwasi boye te mwasi azanga kimia boye lokwa niki boye oyebisa biso afandaki silence pendant soki 15 soki 16 ans olobaka te soki eza bongo ya solo c'est-à-dire seke ye moko alinga bon mpo nga na olinga te mobali olobanaka ke vandaka akimia mpo na boye non ou bien toza te point barre ou bien toza te point barre eza toki oyo babenaka na afandaka ya silence mpo na ye adondo wana mwasi mosusu non wana eza raison te sikoyo yango wana secret bimi artiste asa lobaki théâtre de chez nous tane niveau sambwe mobala ye awangana na miso ya bato nyonso to awangani yo ntina Kinshasa bato nyonso bayoki kende eza boyoko bawangani yo mobala elingi na ye te me tika okamusinga obimi pene etula moko boye nayebi te nzombo kutu bien monganza kutu bien nde etweli oyo obimeli donc yo ozwaka te basheri moko boye te basheri moko boye ozwaka te ofandaka ozelaka fali pupa esopi yo makasi ya niki nayebeke bana basi oyo baza na poto baya bana mike mo baza na mwa charisme
Tant mona ke na fallait simite bano ba botama ba aba tu te fais les malins yo mona bango te po ko mema okumba na okana bango lo kwa bion tu bona ba raisonnement moko bokolela awa yo surtout ki tango mobala komi oya komi mobala uti musika place awuti na bunja bundi le monsieur abunja bundi akomi tia place ya komi yo mona ngo kita mona moto ata nzambe osepela te nzambe osepela te nikitika fali tranquille parce que na minute oyo sali songa na zaki pena mobali ko na mbongo bando pesa ya bana na o soka abande ko na songa na zaki fali na ngana retango pona ka mibai mususu awtala ka bana na ye akokate parce que za mwasi moza mutema mabe hôtel tete ke pona bana ngai bana nga baliaka ta mwa 10 francs pour de papa na bango na tika buzobo na osala na munoko na mutu mbazaka je vais détruire au moins oza mutema mabe na ko détruire yo na mutu ta pekisa nga ko mekana ko yo ka ko zaka ko détruire oh za mutema mabe yo niki yo tika fali tranquille tika nana tranquille pour munoko na yo moke sa femme moi si na ye na zambanda na ete mais kaka yo moko mutu liboso osali soki ya team soki ya nani lokwa yo mutu komi osali so pe club ni to yebite la team makaya la team mbisa ko kauka la team ninyo poisson ba yita oh esopi yo obime tout la mo wana yebite po ndenge eza boye na mobali yango toko ovanda ko linga kuta toko soyisaka o te ata kutu mokobala no bakobala babaki bavandisaka baparent boye na modele oyo omemeli makambo na ndimi te parce que même s'il y avait un problème oyebi bapapa kulutu oyo babotami na papa ntimba oyo atika biso mpe ya soname papa ipupa oyebi bapapa kulutu na bango te bandeko ya mama Monique yo oyebi te okoki koconsulte bango pour ke bosolola ce qui problème ezalaki vraiment ya grave pour que bango mpe basolola na mwana bango donc yo ozalaki ka problème no ezalaki ka yo ya no oye nango boye mpo osambusa mobali mpo kitisa esimba te nzambe opermettre yango te mpo amoni ke yo oza mwasi mo oza motema mabe oza mwasi moko bozanga charisme bisutukeli yo muna nana nde eza boye yaka osala badelire ezanga ntina apa nde bolobaka na lobaka te abombaka soki nini apo komi kokomana nde eza po na fréquentaka nanga mpe bakongole te na fréquentaka mindele yo fréquentaka mindele ebongo mobali oyo komo kolukela bato makambo oyo mate kita aza mindele bapreuve osaka bande kozwa wana na bavideo ya zemi abanda kozwela yango wapi nana banda kotindela sarango ebanda kuta na monde ya ténèbre na monde pandemenium mpo sara yeyela biso ndenge abanda oyela biso bongo niki obi ke sopi modele esopeli oyo nayebi te na basara mosusu bozanga sagesse bayebisaka bino so bokota badossier ya bato ya bacouple ya bato fo ozala na sagesse fo ozala na intelligence ozobengaka yo ndenge eza boye aza fale aza grand frère nanga soi disant mais ozopesa ye respect te ozopesa ye respect oyo esengeli na ye te okoti na foyer na ye okoti na foyer na ye nana wana ndumba nana natenda adataka mais la reine mère bandumba à ce que je sache ko pona po zala pe ndumba ngo bazwa na ville wana obima bichama ofuza po bwaka mati mande obolimbisa wana bongisa mwa fularo ifuza pe obwaka mapela po pe bazwa yo ifuza pe mwasi mo pe no bwaka mako batali ope na ville ngo pe babi oyo abwaka ma so po bwaka mate bozwa te je suis désolé so bwaka mate bozwa te alati senge so mutu aza na tolo na ye ya bi alata senge te mpona yo sara mpona yo sara olobi ke ndenge eza boye nana fo palata senge mposo alati senge ndumba okamusinga oza complexe bacomplexe
kofinga moninga mwasi na niveau moko ezalaka te tina bana fanaliana kofinga ye mwana bebe. Après lelo bakangi batu mosusu babimi bakomi neso mafuente. Botika Sarah, batika non? Il faut assumer. Il y a que j'assume. Aïe, c'est biso qui assumer parce qu'il y a des preuves. Donc quoi il a assumé? Ande ko assumer ma kamna bande ko loba. Azana ba preuve. Il faut soit bimisa ba preuve on appelle ça bakangi. Et ça juste à mériter. Oh ya lona ki ngwana buki bandeko. Tout ça appelle justesse. A mérité kaka o ya bukaki kofinga muninga utamboka atanga te yo o classe ni o yo tanga yo Sarah diplôme ni o yo zana ngo yo finga muninga atanga te aza zoba uti donc so utamboka ne o na Kinshasa, c'est-à-dire que bato ba botama na Kinshasa ba kufa raté. Donc moto abuti mboka nde aza na droit ya osala vie na ete. Moto abuti mboka aza na droit ya nyinyo te. Na droit ya vie te. Et puis bato mbo baba uta mboka wana ba mpeka ba ka ozwa vie parce que bato wana ba yaka basaba tant oya bo oya ki abi na yo kosala ba jete na yo sala ba blague te. Ayo luka vie na ye. Luka vina ye oyo ko vana lo baka atanga te classe ni oyo tanga Sarah, je suis désolé classe ni oyo tanga po ko finga muninga yo moko kutu mubale ozana ye wana soki Diego wana atika mwasi na Natasha abima na ndaku balobi ke nga na kei ko comment na kei répétition mubali de pas kenda répétition zonga te kenda ziza kuta zonga. Aziza kuta zonga Diego azonga ta tika la fille wana Natasha na bana oh ya ye pana yo lobela ngote pour le longola liso e potina liso mutu il faut longwana ya yo moko parce que yo longola kaka nana sa ki boy zonga sa boy nana sa ki boy bote mbala batu nana boye kutu bona boy la remera bandumbo ke lukana ya bandumbo ke lukana ba soit disant sur ba camarade nana. Est-ce que tu as besoin? Azaza ki ndoke za so ndenge nini yango ya minute za mwasa libala mwasa ya mutu na ndaku mama ya bana ndumba boti na bana na mobali na bana na nyoso tuna mobali moko ebongo yo Sarah yo bana o boti wana mobali moko to yo ka pe soni tonto yo loba makamba batu mususu o mitali pe yo moko binga mona zandeni pona finga muninga. O miteli no yo mobito na ofinga muninga ngamona zandeni o débordé que lekisaki c'est marque tabwa ya benga na mission na yo Sarah yo o boya batyo so ba komite ko tika te yo komka na ko réfléchir nanu po yeba ki ke 5K bazolanda yo sko 5 ngo e fute lo nyinyo po bino bo komi o Nelson Mandela Sarah nde makambu soki nini a ceux qui ont Nelson Mandela bino bo l'exception siko ke ba vidéo na bino o bo sali o bo me la champagne de ba kange wana za place à bien bio bo saka na makala ngo bo benga pena se no ba réalité ezakuna se no pena ba vérité o ezakuna tonga o vana pena tonga ba bino pepa 40 ninyo cantine ya tufi ozo ke ko pepa pena kuna ya ba tufi ozo tombola ozo bwaka kuna ozo la bien te tom so ba tona cellule moko ya bangungi bampuku ba ole kakabo bino bozo sakano msusu boya bosa ba commenter ezanga tina Karine benga yo Sarah tika makambo osa komi Karine jalouse ngo jalouse na nini Sarah Karine ko jalouse na nini bionyo surtout bo komi kaka ko finga siko na longona na Sarah na continue na dossier côté Karine bo komi bo fingi Karine Karine wana la kisaka nini longwa yo Karine zela ozolo bana niki yo zela totala opo bota te totala obota okasa makambu niki ozolo ba beza makambu solo njoka bozo la kia mwa batu Karine makambu bozo la kele mabe pona makambu ka lokuta o nikeli mi makambu lokuta o fala lo biso ka za zemi za ya fantôme to so ki eza zemi na no donc eza
oh le bidon fali ko bozo yabo eza le wande to ndo kende ciné ok oyebi kende na zango na ofuta mbona na kota ciné pona ta film moko boye ke ba okosa na bango biso mais tellement to aka na bezo to tala ngo ba kosa na bango biso to futa ka mbongo nde o loko bio bosali to makambo ngindi bokoma kyo fala loba fali fois réagir fala ya lobi albeche mise en demeure bo lauki pona nyina sali boye eza mama bana ye nikifa mema elikolo mama bana siko ye nikita mande ko sa buzoba contre papa bana ye betenge baboti bana donc nikinde mutaza na droit yo sa ba bêtise contre Fally et Fally eza na droit ya ko zongisa nanyo nikina na ninyo ko zongisa mutu na ezonga normal ana droit na te Fally ndaza motema libende pas supporter ka buzoba ba humiliation o bino nyosu bo yo sala e Fally aloba pe komi problème e komi endenga lobi bonde ba ke ko samba wana omoni niki asa mayele atanga ki kombo Fally te o Congolais bolekisi ki muté amabe atanga kombo ya Fally te na ba audio nyosu toza na ba internet atango ba so na ndeko na mwasi akomo sika ndeko na mwasi azo ba na ke moite ke ngana tangi kombo mutu kuna ka oloba ke ngana kuna loba na ko bota bana ngai na tata te na bombele bino zemi oyo po bino bofinga ka famille bino bofinga Fally mingi ndeko na zongisa tuna lobeza zema dikal bongo ya nani nga ko bota mobali ebelete wana siko botanga kombo Fally te kaka bino moto bonika mutu asambusa mutu dans le vide bokomiote amoni nika za mayele po ande kotanga kombo te ni tozala pe batu te bandeko basi bandeko mama donc yana de kana no bovandisi bobandi kofinga mwana ya bebe bobandi kofinga fanyalia wana bino bobota bana bino ba mama vraiment bokende kobota bana pasa kobota ndenge ezalaka 19 mois ndenge ezalaka ta mosusu bamisu bazalaka baliaka te neti babiso mosusu bomoi apo lia problème osanzaka aye na boti mwana nga boya bovanda obandi kofingela nga mwana lobaka nde bobatama na basima wana ya batelevizio nde bobenga na basima na bofinga ngo ozofinga mwana ngai bongo tokutana te lobaka nde bobengana na basima wana mais o ndenge nazomona liboso na ngai ye nde moto aza na affaire nanga mpo ozofinga mwana nga mwana mineur asali bino nini aye kosala nini ebela baoyo baofingana na kaka na nsima baninyo ya batelefone bobima mpe tomona bino ndeni bozalaka mosusu mpo oyo ofingana na kecho potali mpena boyeko tondima na kati neti fi wana nkana nazwaki mpena te ya kotala yo natalaki mpena bien namoki place ni elekeli nana te abwakama na ye te aza na eloko te aza na ye ni bote ni éclat mais soki afandi bandi kofingana na bamama mibimba baoya kofinga bainsanité bazofinga ba libo lo ya mama na yo franchement bamama vraiment ya solo donc tine toya bolongo tolongi baafrike wana bato mosusu bazalaki so nayebi te eza manke ya kotanga ye nayebi te so eza manke ya nini oye na poto odoki otetuki obingai lokwa nazali nanga zoba na Kinshasa nazalaki zengi nazokasio sikoyo na kati si bamai ya Turki banitika na ondo oyo osala buzoba na ngai na poto na bandaka kobenga na batelefone bemission na fingaka bato banzoto babétise na bandaka kofinga BOLO ya bamama na yo nde bofingaka bato wana esalaka bino ndeni nga pena moto oyo nakoza oyo afingeli nga mama na nga bongo tokutana te mpo nde nakosotele yo alokwa makaku akosa po bolekisi ndelo bolekisi bamama oyo odeboya bopesa
pesa conseil bota place ni mabeza ni place ni mabeza outa bino bozo ko benga na bemiso po ba ko finga ka ba insanité bo finga mwa mubala batu ya zela mukanda wana mukanda se kwa bandeko o soko kufo tiki yango bobota mana ba mibali te na famille na bino to bobota ba mibali te na famille na bino po ko finga ko nue mwa mubala batu abandi misiki na ba quartier la te kuna ko bina bunja bundi ale lelo nike lobi tenga na otika boete ndeko na bota na Sam Chintu neto yokaki to yokaki biso nyonso tu po ani ndeko na olandeli Sam te pona Sam Chintu onde eza ba comme le quoi fali te ngo yo le ko moni ke fali obinga ana otika te oh esobi bino ba mama oh to bo obute Kinshasa bo ye na poto bo lawu ki bo doki bo bitika biso to koma ba insolente be éducation ni bo pesa na bana bino et comme qui muté ma beso bo vena na leve ya moi ça soka vandi pipo comme sambela nzambe to tindi moto tumba ba moto ngo tindela bananya ngo bino bo sama kama mabe makama buzoba ya busoto ya ki ya bandoki bo samba contre bananya ngo bino bo mwana bozonje bato franc-maçon olebo si kata bo lata kana nika kosi biso na buzoba koti biso na buzoba bino bo bite to tikate ale bo baluke li Karim mo konji po lo bi vérité po bo kota na buzoba bo ko finga moi ça ba to bo ke kutu bo sa sina ba groupe yo bo zama mambo sala bana bino ba kena ba classe ba devant na bo sala ba ngo ninyo to bo kenda ko lambe mi bay na bino ni bon longo be boke soupli le boke ti boke ko porter Karine plainte en ligne il faut bazongi sina Kinshasa bazongi c'est potongo koma ya bino potongo za ya bino obo bazongi sa ye moi bata bundi ti ndenga skati kati sali cascade na ya bazongi c'est pour aboyi na buzoba bo kota na buzoba ya niki po bino lo kwa bo doki mitu ne tobo ki bokomi ko finga batu. Et alors, bon, arrêter. Pour te dire, binote, mais sous ça, comme bon, ben, ba téléphone, nana, c'est la commune. Ce qui a yé poto, a commandé ton sala yé. Yo nana, te, bon, le barabon, te, to côté. Il faut voir nana yo, c'est à soto, na kuta ni na yo. Au moins, on au sala, bon, pesa ni rendez-vous. Bin nana, na ben yo rendez-vous, to rendez-vous. To kuta na métro, ya nino ya. La bien on chevalerie to kuta na chevalerie wana to beta na botu nana yaka to bunda ponga na zo kane bolo baka tote bolo bapna yo moko tongo olo balikambu yaka no yenga moko ngamo na yebo na telelo na ngana bito to kuta na nyimo na ngai yango to beta na botu bolo bino ba grimace boyeko ndebiso so to te en Kinshasa na nga fute ya mutu biye apa ka soki ta mususu papa na ye muta bengisa mutu wana ta mususu yaya na ye ta mususu noko na ye mama leki ou bien mubali na ye nde ba biso mususu toza bo ba yaya bazo ba pasola pena nzela madame Fernande Maïmona moi ça ba to ya monsieur Mao Maïmona ba pasola pena nzela bo ba petite yo fo kweya kanenga bimisa na mbo bon yo mutu moko bo individuel banga ke yo to mona yo te poto ngabino to kuta na ndebo to beta be botu bo e botika ko bana sima makela wenze makela start ezaka so ba chabi to yo kina makela wenze so ko na poko abakangi na bango wenze siri nde obile bo ga otela batu oh bona ne makamla logique bokum ko sala ba réunion no to ko sala bo to ko zongisa bo ti ba voice on pe bimi na poisa kaka boy ngani na yebe na valera ba mama nde mama na ngata ngazaki en vie boy na zo mo na ti lo na za so na fani ngabi ba mama biso bazaki nde bo respect na bango mais bino bo pesa lo kumu te bo pesa posa te ba mama oyo mukomso ezakana ba mission eza botoza ko saba batozo ko intervenir bandeko na benga
nasalaki mpe na émission moko boye songolo paka na intervenir napesi na nga mpe ka conseil. Oh mama moko obenga nsima na nga fo mona ndenge adekonaki abandi kogaga soki basali yango boye ondire nike yango mwana na ye. On dirait niki yango mwana soki mwana oyo basalaki ebongo vandisa mwana oyo pesa ye conseil. Natali boye mokolo émission yango na respectaki ye vraiment mingi natikaki puis tension na nge ezali bien nabi mama abiki mpo na nga na benga ko na nga nazonga kala émission na bengi nde na nga na démarrer mama na nga regretter parce que mama bakasa to babenga na émission on dirait bango bayebi koloba makasi. On dirait bango bayebi kotetuka makasi non eza bato mpe bayebi kotetuka makasi so pena abia tetuki atetuki okoka te oleka te me nateli na cheki na se na bi te natika bakoyo Karine yo zelo komona nde na Angelica oyo Angelica omukala e mwasi mukolo me mukala ozalaki na Karine yo noke pa Cynthia Kapashe olongo pa Cynthia Kapashe ya Karine azongisi yo wana lisusu okoti susu okomi na epa Sarah kasi bozo bokebimisa Sarah lokola bino bomona ke Sarah aza na raison po modele bovandeli mwana bato mokie bongo kofinga so utaza mpona nana na fali aza na artiste to comprendre mais mwana mokie mwana bebe nde bovandelaki likita bobandi kofinga bamama ya poto. Bozo bapetela ozo mona te ndenge basali onje bamona lokola baganye biso bazela biso foto sukisa biso foto sa boye marche ya kuanga na makayabu et marche on bokisala ki après Sarah avana na poto obo ko réclamer ba droit ba misuku bazana na Europe ku avana na poto mais oke funde bo leta otala no yebi ete po komo eza na enregistrer te bongo Sarah mtu na makolo ku tata linzaka na ene komete Europe te ata suki na yete mais bo ya sala Sarah mo bo marche bato bazana beni kuna no bo sele ta marche te mais bo sala marche na buzoba na makambo oyo eza ya buzoba olebo otelemela makambo bomona ke eza ya mabe bino boyo encourager les mal et Karine mokonzi na sepelaki nazalaki na sagesse azalaki mayele akei mpe na nini oyo po bino bomona so mutu nazwi mokanda te mais so mutu deja baenregistre ye c'est-à-dire que l'été yebi ye l'été yebi ye nesinga namona ata so ono nazwi mokanda te kande na zabo na Europe bona na ba poto bona na mwana na ngana atende ba naza ona na mukanda te ate boke funa na obanga te boya kokumba bongo boya mitema mabe boende mitema mabe ya bio ya sika bakata na sachet et pas mwana mubala bato akufela ba parents botika mwana mama Monique kimia luki vine na pasi bon faut que na boki ko luka to ko luka monsieur Makoso maman moko na obiki na regretter ka bengi monsieur Makoso tu vois on a un problème ici notre artiste Fally Ipupa il a enceinté une fille de 16 ans il a violé la fille il a violé la fille à l'âge de 16 ans et maintenant il a encore enceinté la fille obiki na zaki choqué. Si vous avez un retour, vous avez la monsieur Makoso ya kofinga Fally et beaucoup de contrats à makambo. Makoso zongi si bien na raison. Avec que bien ba congolais boni ko boma na bino. Monsieur na bino ya beta bolingi te. Ba komba tufi ba bimi na oya mususu komba ninyo ola bundela mboka comme ko na makambo yo ko luka niso ba benga magali boni bobo ko beta mabaku. Pona kabino ki mutema mabe lati bino monsieur Makoso ko finga bakomi monsieur Makoso afingi ngana yebi ka finga ngata lobende na bino obo uza utema mabe alobende bino obo ba lobende ba vérité ko biso to ninga ko valer vérité te yango comme monsieur Makoso afingi bino pona nga kutu na sina lobaki monsieur Makoso fait encore revenir.
Il faut revenir encore nous insulter parce que le Congolais là, on en a marre de vous. Vous exagérez, vous exagérez ma casse. Il faut pas voler là. Alors, la vérité. Yo savez qui est censé expliquer mais c'est ma cause yo mon cause. Parce que yo mtozo qui a valeur au vendre au lobé la rabiso épisode 1 5 novelas. Naza ba preuve on se ko ba kanyo kuna bimi ça ba preuve oyo za nango. Bimi ça ba preuve oyo za nango. Et comme ce qu'on matin qui t'entend bande ko yela biso yo ko tane le na yeli bino o na so nsi boba misusu kuna boko mona na mutation ba ki berceau on se ko ti le to mona te zemi lelo eza zemi muta boti lobe zala na boti te azana zemi mususu ezaka na ko benga misusu ba kangia biso ba zolo oh non boyo ka soni ba Congolais boyo ka soni eza te ka makambo ya buzo ba place bêtise eza ba kuta ka biso ba Congolais après le beto to se le côté na vie abo zonga bokikanga ba mama bino bandoki na makambo o teli bino te na makambo o boki ko mona ke eza bien te neti côté ba côté ki bana ko finga o ata na part côté ba finga suso ba ndeko finga bana ya nikeza ki pe bien te eza ba chose moko ko encourager te. Ezeka likambo ya kopekisa ba obazo finga bana niki botika obazo finga bana nana botika parce que bana na baza makila moko bana papa moko mama moko et puis bato baya baloba bon ba misusu bolingi te maki tabwa ya loba mio maki okoloba kutu te donc bolinga ka dossier e continuer et comme ce place e komi allez on le bon arrêter pe ba buzobo bozo sa bobi te biso to tika te. Biso ko to ami tema mabe to na ena kati na biso photo continue ko sa buzoba e bo pousser ti artiste na obu akoma tia wanga bino na télévision ba wanga ye niki ngo bo soni niki songa azaki na ngala bi matin na ngala ka soni et comme azo senga ka ba droit ya nini droit mo ya monde ya butu droit oyo niki azo senga ya butu parce que so azaki mo sema yela ndaka dia na eka na sima bana ba mama musu ba commencer na bango ka bongo so ke simbi na otena mobala komi na sima akotinda kenya na kenya benga papa eloba toza na boete na nde na yebeli fali baba mibali bana mibali balinga bana bango basi makasi anga sala niki ngo profiter kana sima bana yo tala ndenge osali wa renverser nini makambo nyonso tu na poto na ba mama oboza na bilongo to moni wana ba wa mususu ba oasis so ba nini yo ti ero za ko baluki na ba comment na maison mère ozongi bo ti ero o ko telemela mwa mbala batu fali na problème nini yo moko kinene Kinshasa kuna ke mwa bato mobala zaki jeune garçon ki okufa na Kinshasa na Congo likolo na yo siko bibo bozali na posa fale linga bino to linga bana bino loko azana ndana bino bobike te esengeli bongo te mobali moko azanga na complexe so ezaki nde tomona ba mission mususu makeli loko te so métis moko boye mais fale bina lingi na ngaka mwasi na nga o nana aza quand même reconnaissant botika bango ba vivre bandeko nanga ba Congolais likambu nini likambu ni botelemeli mwana mwasa bato apema boete o achaka snap so achaka snap kasi yo pe chat yo pe zwa snap na o chat o mususu aso kazala na Allemagne wana maquillage nenga che o so muta che maquillage ne komi problème acha te po ani ba maquillage na basala mpona bato ba chaka ngana ocha maquillage na nga bien na chongo pena kitoko na osate pona chona za na complexe mo pona kamoko boye azape loko te aboka mate ponde ndo finga na nana ngana talo pena bien soyo zandeni mais na mono po boka mate oza wa uti oh à un moment donné ton ndima ma rapete ton ndima na kote pe muninga moso bite aza bien za mo sikitoko oh boni bandeko
botika ki motema mabe. Et comme on Karine, bon siko, il faut pas qu'elle sa Karine. Est-ce que Karine n'est pas finger à Fali modèle oh Sarah va y finger la Fali. Et puis Karine a ma yele à soir à bleu on est à Breja Kango. Jamais on est content au combo soki nini. Mais bino bino boto autant que loko na combo nango. Siko mwana bato atika na makambo wana bina lingi na ngate bino bonika kazaka na kata kuzoba tanga yake alobi ke zemi wana nga kuna mwana kondana ya Karim muke na bia Karim poni kochola muninga boko cha zemi njoka pena azaki na réseau to yoki ba voice bimati e bimati susu ndenge ndeko ya ye nanyo nikita zo sola kuna makambo pa Karim to yoki yango me bimati ke Karim azo kosa Karim boy lelo biso suto pesi Karim raison. Ale boye pour laquelle moi bat ma be okasa car ndanya azo nanyo nikelo ba numa kamba solo boye ba complexe boye mitema mabe mono na mona te niveau ki mutema mabe amso to changer ba congolais to changer so mutase likamuna eza bien so eza mabe eza te ke mabe koma malamu komi mabe. Ce n'est pas normal, ce n'est pas juste. Siko to yoki papa na Sarah yaki asenga pardon tout ça na komi siko na continue na côté na makambo papa Sarah. Papa Sarah yeko senga yeko luka fale yeko senga pardon. Bino bokomi suso te eza papa na Sarah te eza papa na Sarah te donc pour na bino pardon boyebi ndenge ezalaka te donc bino loko boza boyebi nde basenga pardon te ndenge donc boki ko s'excuser te mapeke polete Sarah ozala kuna il faut zala na kuna et ko apprendre ye mbala sima abana yasu ba bêtise o te asali. Papa na Sarah to boy te soki aki kosenga pardon mais papa mwana soki ane kosala mabe opekisaki soit disant ndenge olobi ko opekisa mwana na yo mayokaki yo te déjà mwana so akoma na niveau que parent na ye apekisa likambo biso nyonso toza toza ba parent papa na nga bengi nga apekisi nga likambo moko na osala ya mabe epuis nga na santé te nango nabiki na oyoka te parce que nga na atetu non so siko likambo mabe komenge fo na subir yango comme ça. Et te yangai les pauvres papa bato avandi na yo la vanda na ye kuna soki ba nyinyo ayeko luka bo ba ana mongo ye Sarah to ngande ko sama kama ye bete kaza ana mongo biso pesiko ba ana wa yo to boy pardon ana oui to boy yango makasi to boy yango makasi parce que ofinga mwana mukie bongo ya bebe asali bino nini ata so problème ngo ezalaki bolete on kasonje makama famille bino na bandako na place bo vanja ba foyer na bino bozangi ba problème boza makambo bo gérer na bandako na bino te po boya ko gérer makambo o ne bo yengo bo sena ba groupe WhatsApp na Angelica oyo soit disant madame nzo azele madame toza so madame soki kokoti na yebite na kiso ya magali kongolo zozorino likolo kilo azwaka te baninga ba malika banena bango ta ba malika lelo bavandi bakomosa makambo na bango na ndenge na bango pe ekende bien yo saka komuka mukala moko boye ekomi siko yo magali okimi soit disant baningi baso ba enlever yo bakimisi yo soki na mobali na yo na mwana yo na on va enlever yo po bazwaka yo fo ba enlever yo Sarah kutu bake luka ya po bakanga ya ba enlever te ka yo magali ne ba ya ba enlever yo bolo ba pe mamba solo bino bato boza bilombe poni bo okima il faut bozala wana bo bakenga na assumer de Sarah bande ko loba na loba ki na assumer na zawana na kokima bino te bien boko msuko kima boko mokima esopi bino makasi Congolais bo changer bo tike kimuté à mabe parce que so bo sa kimuté à mabe même na frère na bino congolais bongo batombo comme so bo sa bango ni bokum ko luka ti batu ba ko interpréter o wana musutu mona so ka za Allemagne ngana ko loba na portugais na ko loba na anglais après
oyo kokumisa songa mwasa mundele rêve na yo ya lelo yango eza passé ya nana oyo azalaki na mundele kala ndimaki atika mundele wana mpona mobali na ye fali oyo surtout ke lilelo ya kofinga mwana moninga obote ya mwana nga aza soso mwana aza métis nde aleki mwana aza noir na kitoko yo na mwana bamétisa mabe te na mindele mabe mpenza na omona bango te fiyo akamwisi ngai ye na bande kotelekanga mwa mwasi nde akopesa ngai kanda ala avandi mpe azosamba yo bokoma mwana nzambe li nzanze to bosa babétise na bino mpo boyokotisa komwa nzambe bokomi kosambela nzambe akita kanda na yakala tumba bino mpena ndenge solo mpo bosala injustice bosala makambo mabe na likambo eza vrai te boye bokomisa yango vrai parce que bino boya mitema mabe Karine wana abotaka te nanga sinoki abotaka te poso pa boti mwana ngo lelo azangi tata boya susu mwana ngo kuta afam bata bolingaka nini o papa ya Sara azongisaki boye te papa ya Sara asali asengi pardon te oui loko asengi pardon te problème eza te Sara azala na okuna place aza parce que papa peut to mwana bande ko sala to mwana te démarche moko te pour to mwana ke famille en Sara que bozo sape quelque chose pour ti siko be mission ko na chaîne mwana bino ngo bazo continuer ko finga bazo continuer ko sala ba n'importe quoi ba continuer ba ke sa ba marche na bango ya ke makayabu na kamundele eza peut être que kamunde ya tija mudaye kamunde o e fio luka na kauka na ezanga tina bakamunde oneti bateka na bawenza selemba wana nde marche bino bosali na marche ya kamunde ya wenza selemba olobo vana mwa pe batika to ko bongisa bandako na bango te batika ko arranger ta mbetu te batika ko kipeta bana bango te balambi te ko baza so yo na tuni bozapela mibali na bandako bozapela mibali se mibali ngwa bino bakoma oleta ba jupe po bamona makambo bino bosalaka oyo na mwana mobali toyoki bavoice ne bime na bana mibali bakomi basongi baye okota makambo oyo bana mibali ya mitema mabe ke nene ya ye tokokanga oyo yo sela bakanga nene ya kuna bakata ye mbebo ekoma lokwata baoseka bino boya lokute kaka nde biso nyonso toza badrese na Kinshasa bakata omona okala na victoire ko mutu atemi boye baye bakati mutu to yeba nte to sapena ba famille kuna pena Kinshasa ngo ye pena boyo ko luka makambo ko bomoni pena pe etumba na ngwake eyindi pona ka lobi fete na ba mibali bakomi sans charisme ba mibali bakomi basongi papa abenga ki ono kamusenga olozwa tana okende kayo yo ko benga pe okoti pena ikiri ya bana basi yo podati jip okomi songi ya mobali ozangi charisme mobali okomi kwakwato oyo loba nango babeneno mobali songi kwakwato papa okamusa so nazalaki mwasi yo na yo kona buzobo bonayebi ke mobali nango mutu osala makambo na ngai na boya yo mobali azala na charisme oyo okota makambo ya buzoba makambo buzo makambo eza vrai te mpona Karine wana ye asela oyo toyebi ndako na ye bomoni yango eza nini oyo eza poto toyebi ka nde eza boye ye na ndako ya bato koti boye ndeka toyebi bandako nyonso to ya bato ezala na se na appartement mpo kota boye ezala na bakoti mpo bafungwelo porte so bokota nao nde nini epuis mboka oyo so osali buzoba polisi ayembila ye mpena boye azwi yo totika kokosana ko bapapa oyo bokola nde bino bato bapapa oyo boza après à la longue boyo kokanga bamama bino bandoki mpo boyo okota na buzoba boyo osala buzoba na poto occupe-toi de tes affaires papa oyo kipe bana na okipe mwasi na oyo okota na buzoba Karine nazala tokolakisa olakisa ye na nini bokolakisa ye nini
po bino bokoma mwana nde bino bokoma bakolo poto ebeba penza. Poto ebebe eza yango so na charisme te po eyambi bato moko boye ya buzoba, eyambi poto eyambi bato moko boye nayebi te. Bato moko basens esprit babi ke donc nde eza boye biso toye na poto tobimisa buzoba na biso. Likola niki moko boye apa komona bakenga na freketana nanga ba mindele na freketana nanga ba kongole te nayebi ba chronifuati te. Chronifuati kasi nde sarango ya binoti. Oye komele bongo esali bien. Parce que bon leki c'est qui ko finga n'importe quoi n'importe comment. Après ton de la lobby boy na ko ndoba makambu nanga ona ko mona ko koma misapi na sa etende boka na ba commentaire na bino. Nena o zongele problème mo nje bino boy bi ko loba makasi. Oh, ce n'est pas gentil, hein? Ce n'est pas gentil, vous êtes gentil, les Congolais. Tout changer peu manière, on a besoin de vendre là. Tu es là-bas, poton, tout s'intégrer, tu es là, on peut en donner, tout comme civilisé. Nan ni ko pesa vanda zo seka bino pena bitaba kizengo. Taba zoba ba mama ona ba papa onga sali buzoba nanga na kosi na makambo nanga tande ba lati yango. Hein? Nan jeko ozaki madame na somba lupana nzo ane ozano sope commissionnaire to boy te commissionnaire on pesa pe ka musala po pe na posa pe ba commissionnaire bazala mais zala oyo zali ko ngate oza oyo zana te okoma komicha kengai kingani ngai bona bona oyebo karina sala bandi ko pistonner ko boka boko pamba aleka yo ko ma mari bongola pamba Bato mo bazana ba mabala bazana mibali na bana me bazo kola ka te tana ba mpo ba ke ko luka vi po ba ke musala so ba miso ba ke la bakawi po fa na bite nga lobi no sala ni me avale makamoko buzoba aka ko donc na ebite so na lo bandeni ko kota na poto ko baluka na poto na makamoko o makamoko za vrai te. Non, to changer. Apo ba ko ba to lingi o wala mususu anto lingi to lo ba ya minoko nyoso tu po ba tu ba yoka minoko nyoso après ça ni neti ngabo na vayi bona banzo lo ba mission na ngala bandolo ba na français po na sana ngoni po ngala za so mboka makama so na lo ba bona lo ba pona biso ba congolais na besoin to so ki pe kingani so ki communauté kingani yo yoka makama so po ke na ngo wapi na tina nango. Ah non, c'est que bon ça peut marcher pour moi c'est Natacha wana ya Diego. O ya tika bana na ye pour ko bana na Sarah c'est que bon ça peut marcher pour na ye. Parce que ye pas à moi si ko la bino pas à femme congolaise. Pour o bande ko vendre ko finga pe nana za pe femme congolaise Bon le bateka ke o ni ki za femme congolaise nana pas za femme congolaise. Bozana kakari na bota kata sa bana ngo bino bozana ba misuku boko la bango te boko kozwa charge na bango te ba futa bango ba mbongo bino boke na na miziki kuna boke bo meli ba supa mwamba bo meba masange bele aloye na ndako kumo cha makela pamba bana obo bota bo pesa mo ba éducation bo vanda liboso mo bo komo ba sanité bo konko ba LI BOLO ya mama na yo MOSO KO na yo esali boye mati boye eyinde za makwande esali boye mati kiti patati patata ko finga na modèle moko ya ezalaka te bio bokasama ka bo finga kana batu musu ba yebo bango te batu nyoso ba yebo bango biso nso to yebo bango sauf que na ba éducation na biso et permettre biso to bando et permettre biso to bando lo ba makambo na biso batu boy to bando lo ba na réseaux sociaux et permettre biso te et tant que ba mama bana boy tant que ba mama le ka bana ba tata moi si abana belé boy et permettre biso te on to ngate to za makamsu to za limité pour na lo bango
et alors bino boaka olobango botala pe ke boza en famille so biso toza na ba réserve po totala toza na ba famille toza na bana c'est-à-dire que bino pe boza na bana boza na ba famille boza pe na droit et erreur te boza na droit ya ba bêtise te donc bokola à un moment donné bokola ko s'il vous plaît bandeko. En tout cas ezala bien mingi soki vraiment bomeki kobongisa ba marche na biso tomeki kozonga ki bomoto totiki babuzoba oyo tosalaka oyo ezala bien makasi po makambo na komo mona bato baza na Europe bakomi kosala ano ekoma olekela nga na komo bayongo tozawa pe komi pina blisi faire place avandaka pena ye kokita pena na poto oto nini po bato babungisi makanisi mituna bango esala su bien te et alors changer ba mama oyo bozangi charisme tomona ba mama mibimba baye bakoti makambu oyo ba mama oyo bako kopesa conseil baye bakoti makambu oyo baye kotia ene na mwa mobala bato asali vie na ye ayibi te nini te bokomi bozofinga ye comme pas possible so kanda ya miso ya kikombatant bokita na Kinshasa epuis komba mpe siya na yo na Kinshasa bokita kasi boke kobunda kuna te botika bato tranquille botika bato à l'aise baronki na mino boza yango ya ccc ba ene mino boza yango na ccc botika eza bien te niki apesi mukanda na yango atindaki yake epesa mukanda nana atindaki ye soki azali na basentiment na ye te ya lolango lo ofitana na ye baseri wana oh bamama obike epesi bino lokumu te donc bokomopesa mpena donc nayebi te donc tokotala mpena valeur bamama biso bazalaki nango oteli na basi oyo baza na poto makambo osala obi oyo eza nini eloko ekamusenga na makambo na dossier pena donc na groupe pena eko bosalisi ya WhatsApp bosalisi na groupe ya WhatsApp ndeni boke kosasa mutu ndeni bokosala mutu mabe franchement niveau ki mutema mabe na bino eza bio niveau ki mutema mabe na bino bakatongo na sachet non bokamusinga neoniki mwasi moko zoba mwasi azoba basangani na bamama poto bakomi bazoba bakomi basans esprit niki moko ya bineli bino na zola balanse bino kaka boye tete bosopani excusez tete bosopani esilisi bino valeur bokomi ti toke koporter Karine plainte toke kosala boye mpo na niki obi na lola nzambe tokozala surpris mpo tribunal ya nzambe ntango kozala oyo kapena bakoyongola na muyungulu ntango bazoyungola na muyungulu wana ntango bazoyungola na muyungulu bandeko bobongisa vi na bino ya lobi ki mutema mabe futaka te parce que so ozosala mwa moninga mabe lelo yebaka ke lobi okofuta yango na banzela nyonso tu bandeko je vous jure na banzela nyonso bokofuta yango na oyo bosala mwa ya moninga mpe bokanisi bosila lobi bomona ye mpe conseil nde ezalaki kitoko bien yoka banzembo kitoko wana ndenge ezalaki niki mpesa azalaki ate tuki oleka wapi ero oyoki koluka bombana na bafana bwalokuta
boalo kuta makasi ba congolais bo changer bo tika ki motema mabe nzamba lingi boete nzamba lingi boete c'est pas lipambola muninga polobi pe nzamba pambola yo bino ndenge za boye lipambola muninga bokomisa ngo tama bokomisa ngo keto ce n'est pas gentil ce n'est pas gentil botika ki motema mabe botika ki bondoki yango na yaki to solola na bino lelo botika buzoba bokola ba maman bokola botala ke to boti bana biso to pesa bango éducation et alors boluka tant bo pesa bana no éducation makambo bo sala et concorder na makambo bo sala s'il vous plaît. En tout cas nakomi nanga vraiment na suka ya analyse on a yaki to solola pona Sarah tola a joui a mérité abuki oye alonaki abuki oye alonaki. Donc merci beaucoup na bino nyonso tout bandeko nyonso tout o bolanda ngai partout dans le monde na pesi no bambote belé la neige boucle mbote na yo ndeko sike zwami yo mbote vraiment papa partout esiko zwami mbote na yo kaza de panama bakaza mbote madame Fernande Maimuna na kati ya Viri Châtillon na pesi yo bambote belé mwasa bato madame ya mwasa bato ya monsieur Mao Maimuna madame Mai mbote Nathalie Maimuna coach autorité morale famille Maimuna je vous salue j'ai trop de Moulamba madame Kiseki Deborah Moulamba na pesi no bambote ebele Emeraude Kabe ya mpindi mbote na yo na moni mon vieux Dendu Kusunga papa na Ayel na pesi yo mbote Christophe Ikola mbote Simodi Mbendi les prophètes hein salut bino nyonso tout esike zwami bino. En tout cas, vous allez bien Nadine Kimanga Chou, Kimanga Love, Guy Bruno Amalunda, Noko des enfants, Mbote na yo, Guy Bruno Amalunda, famille Amalunda, Mobimba, Mbote na bino, gros bisous, et sika ezwami bino, balobi, Pavel Ngimbi, les demi-dieux de Kiev, hein, Big Up na yo, yango wana, Mbote le sako, allez, d'ici là, restez branchés sur votre chaîne YouTube Aide Ama TV. Bye bye.